bino bandeko balandi bawo bazuli baku ya kolanda syndicat syndicat na bipayo bozwami na bomesano koko misaka bino toko beta pe masolo ya mboka na biso lolenge nini yeko kende ezande musala na biso nta topona syndicat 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 busolo esaka sika ya kotindika penza masekite kasi ya kotindika busolo na su penza bambela ebele na zongeli lisusu mpona kosolo la penza makambo na tina ya kotonga ekolo kasi pona kotonga mboka to esika ezalaka na mibeko o bato balanda kapote mosala to eloko wana ezala makasi kasi soki to kotala mibeko ya esika wana te to ya epai wana te makambo penza kokende kaka be na mbutu mbutu na mbilinga mbilinga nazwi bambela ebele kolandisama na likanisi ya tata ekolo alobaki kobenga bayimboka oyo baza libanda baya totonga ekolo kasi kotonga ekolo na biso ezosenga mpenza mosala makasi esalama elandama na bay oyo bazwaka baza na makoki ya kotekela bato mabele mpo na kolongola na kati ya potopoto kolongwa na kati ya potopoto oyo batikela biso pamba te na kati ya congo moto atalaka moto aza te mokonzi azalaka te moto nyonso aza mokonzi na esika ye ntango azwi ebonga ye abandi bakabeli ye akomi kosala mosala na ndenge na ye kasi na yango wana nakolela na tata ekolo asala komisio to atala komisio ya bana mboka badiaspora oyo ye abengaki baya kosala mosala na ekolo ndeko mukamba aye na bandeko na ye mpo te batala mpenza makambo etali boteki mabele likambo wana ekosala mpenza mama na likambo pamba te bandeko mosusu bakoya na mwa baentreprise na bango ya mikie mpo na kofutela bandeko kosala mpenza mwa mbilinga mbilinga kasi atako na kofutela te na bayimboka oyo baza na bosenga ya kosomba mabele ekomi kosala pasi ekomi kosala soni na bana bitike oyo batikeli bango ya bango mabele ekomi kosala pasi mama papa to mama bakufi batikeli bana na bango bisika ya kofanda kasi okomona noko tata mwasi basangani bakei na baye oyo batekaka mapango ya bato na ndenge moyibi basangani bate batie potopoto wana mpo na nini esika wana eza mpenza na bokengi te molili ezali na kati na yango wana tokoki kosala nini mpo ete tosunga bandeko oyo baza na posa ya kotonga mboka mpo toza mpenza na bosenga ya kotonga mboka soki tokotonga mboka mibeko ezali te ekozala mpenza na ntina te pamba te kotonga ekolo mobeko eza te eza na ntina te eza mpenza na bokasi te na yango wana ngai mpenza ange kasila nameki mpenza kokɔta mwa ndambo na likambo oyo ya makambo etali mpenza balopango nakozala mpenza mwa mingi te lokola ngai nayebi mpenza mibeko wana te nanu mpe nasomba lopango te nayebi mibeko ya koteka te avant oteka tosomba okoki kosala nini okoki koluka nani okoki kosala boni okoki kotuna mpe nani na yango wana tokendaki mpenza koluka mama julie mukendi ye wana akolakisa biso lolenge nini ya kosala pamba te ye azalaki na kaesika wana azalaki kosala mosala wana na liboso akende mikili esika ye azali kasi azalaki kosala mosala wana ayebisi biso alobi amona ya minene leta ezalaka kuna te kuna bango nde bakondi basangana bashef coutumier baye oyo basalaka epa leta bakomissionnaire basala association moko ya koyiba ayebi elopango eza ya bato kasi akozwa misolo ya bato ya mama mobimba mama yango azwi boye ayoki baeskoke ye asali krise akufi bamisusu batikala na baparalysi nayebi te eloko ya boye tokoki kokoba nango te mpo toganga etat de droit bandeko wana bayebi nanu teke etat de droit eye kati soki bakomi kokende moko moko kolanda bapayi politike oyo bakoyiba misolo ya leta bakokende na prison bango mpe bakoyiba misolo ya bayimboka bango mpe bakende na prison moto nyonso abanda kobanga mbeko na yango wana nakolinga mama julie mukendi mpenza abiyanola biso mpenza to apesela biso eloko nini ekosala totombola tokima baye oyo batekaka to bayibaka biso mabele bote mama ange kashila ngai mama julie mukendi naza ancien arpenteur na cadastre na biso ya mont en bas napesi mbote na balandi nyonso ya tindika television nalingaki na intervenir mpona kopesa mwa mayele moke
Na ba conseil muke na mutu nyonso tu oyo alingi pare kosomba lopango surtout ba oyo baza musika na vandi na France na sepela ki makasi na émission na yo ya la fois passée olobaki eloko moko oyo etinda kinga vraiment na intervenir olobaki mibeko na biso ezali ezalaka nango mais nanu esala musala nango te. Donc mi beko wana po ete esala musala il faut que mutu nyonso tu azala nango conscience pe ayeba yango. Donc tozana deux situations. En ce qui concerne mabele na biso. Tozana ba propriétaire. Ça veut dire mutu azana titre foncier asigna contrat na l'état congolais selon article 61 ya loi foncière qui détermine la concession générale. Toza pe na ba détenteur. Ba détenteur ya mabele eza batu oyo baza na mabele eza ya bango. E yebani ke eza ya bango. Mais ce n'est pas selon la loi foncière. Ça c'est peut-être selon la loi coutumière, donc selon autre loi que la loi foncière. Donc le droit coutumier, le droit minier ezo pe sa pe Ezo pe sape ba droit mais mutuwa na ba bengi détenteur ya mabele et non propriétaire. Pour comme propriétaire faut signer vraiment contrat na l'état congolais. Donc ce qui les loyo par exemple maman Ange Mutu aye à la kisi mabele à lobi mabele na zote kango. Ezo na biloko ya mike il faut bo vérifier. Bozala nango sûr que biloko wana bo vérifier yango. Il faut oyeba contrat nini eza entre vendeur na intermédiaire, vendeur na représentant na ye. Il faut oyeba état ou to situation ya parcelle au niveau ya cadastre na bureau domaine. Ba extrait wana ya bureau ya fiche ya bureau domaine, eza nek fiche ya hôpital ya parcelle nyonso tu o eza na ba titre nango. Il faut oyeba kombo ya nani eza na kombo ya suka o eza na titre wana o eza na fiche ya bureau domaine je m'excuse eloko wana il faut ko vérifier yango yo mutu tango zo teka il faut ozala na extrait ya fiche wana mise à jour ya sika non pas ba titre na yo oui mais il faut ba titre na yo e vérifier eloko eza na bureau domaine po okoko zala aussi o vandine e pa na yo o kanisi oza na lopango zoka de na bureau domaine makambo ici échange ozo ye bate, me makambo isi e chanje kuna, mtu akende kuna a chipote, eza na batu msu, eza ba gardien, ake kuna na bureau domaine a chipote na ye. Tango a chipote, yo ozo ye bate. Siko yo osi oteki lopango, e pi ozo baretour e bandi ko zonge la yo, pourquoi? Parce que oza ki vigilante na makambo ya bureau domaine. Il faut ko permettre client a salamwa enquête na ye. Azo a contact na ba voisin, a ye ba. Hein, baza banal, ba, soki ba yebi lopango wana ba témoigné pe, librement. Voilà, il faut qu'on permette pe client ki ende pe na bureau domaine, a ki ende pe ko zwa information na lopango wana, partout. Atandenge to vandi boye, nga na vandi na France, atandenge na vandi boye na France, na yebi ke, soki o lingyo somba lopango, ba ko pesa yo, ozan na droit na yo, ya ko senga fiche d'immeuble, au 5 fiches d'immeuble au pesika adresse ya lopango au 5 fiches d'immeuble ba pesa yo historique ya lopango mobimba pour comme ça oyebi muto aza na kati ya lopango muto azo présenter nga lopango aza propriétaire ou pas. Voilà un peu ce qu'il faut faire pe ezana eloko conseil na zo pesa soki bosombi soki makamunyo so na za vérifier eza OK soki achat et salemi. Ngana osenga vraiment nouveau propriétaire asali sa bornage ya lopango. Ce qui asali si bornage ya lopango asala ta vérification ya ba borne. Bato basala ka eloko wana baza ba géomètre. Tozala ba géomètre agréé na ba géomètre du cadastre. Géomètre tout mutu abengami géomètre agréé géomètre du cadastre akoko salela yo bornage. Pona na mission de bornage wana ako sala ako pesa ba PV de bornage ba PV de bornage wana eza yo o signé na ba voisin nyonso ba o ba fait partie na borne wana ba ko signé na ye je mettre ako signé eza 4 exemplaires
exemplaire moko ba opesa yo en tant que propriétaire ba exemplaire msu se za pona cadastre za pona archive ya cadastre au moins que osa déjà moi na preuve moko officielle eza na signature na yo comme ça osa au moins protéger quelque peu parce que ba passer l'autre osa son ba ka boye bo sali reconnaissance donc mutasali yo ka reconnaissance je reconnais avoir vendu ma parcelle bon notarié yangote bo sali yango eloko moko te bo borné pété nini moko exacte preuve moko ya malunga exacte que le loko hotel mana justice ola kisi preuve yango lopango eza ngape ba comprendre yo eza neti ozui kambongo o bwa kipamba. Voilà un peu, c'est vraiment ça ma contribution. Makam susu, balwa susu, prochainement, toko kota na mozindo, neti la concession générale, toko kota na mozindo, concession ordinaire, concession perpétuelle, qu'est-ce que ça signifie? Wana tozan article 80 ya loi foncière, article 109 ya loi foncière, toko kota na kati na mozindo, tangu, ba opposé. Ma question, Moussousou. En tout cas, salutations à tout le monde. Merci beaucoup, Maman Ange. Pena Pessi, merci. Naba auditeur, nous sommes à Tindika Tindika Télévision. Vraiment, vous êtes intéressé à la question Oyo. Bye. Question Oyo. Toti Kolanda, Maman Julie, Lolo Nyenin, Yatangeli Biso Penza Mubeko, Nabo Kebi Nyonso, Toko Kebi Sabato Nyonso, Niambo Osom Balopangu Nayo, Oluka, Lolo Nyenin, Obwa Kambongo Nayote. Poete to lokal susu bata commission balandela yo bango pe ba ko senga na tata ekolo Antoine Chilombo Tshisekedi ozoluka bata ko sala na yo musala bata ko sala musala elongo na yo bato o bazana posa ko sunga ba imboka to moni deja ba diaspora oyo yo bengaki ba ya ko sala musala elongo na yo bango kutu ayeka ka pona ko tonga te kasi ba epe na makanisi ya boende to zoluka okangisi lisango okangie okangani liboke soki bolobi ete botonga esika boye leta zongisa malembe malembe nde kosala biso esengo bolobi bosala musala songolo po ete leta zongisela bino ebando sala biso esengo biso to bando sala kaka na sima na bino mpo akosakola penza kobelela na mongongo makasi tata ekolo ayoka mbela na bino po ete atya penza mokolo to na eloko oyo ya badiaspora oyo ekosunga bayimboka 85% ya bandeko oyo ba iskoka bango mingi mingi bazaba na poto balobi bazobenga biso to ya kotonga kasi soki to komi pembe pa ya kotonga ngo to kokuta beba miibi ba kotekela biso biloko ya bato mbongo na biso kokende malamo to somba libanda kasi ko somba libanda ko sala biso esengote na place ko sona si ko somba libanda somba na mboka na yo to tonga ekolo ba minde ba kotongela biso mboka te bango nde ba koiba moni ba mesani sa ko tia biso likanisi ya bokabwani mpo ete bango bakota na kati bayiba biso biloko na biso kasi soki tokomi kosangana koyende koyiba mayele ya mindele koya nango na ekolo mpo ete totonga ekolo totombola ekolo ekosala biso esengo na esika ete tofinganaka toloba yo oza boye oza boye toluka ndenge nini ya kosangisa bamayele tokoki kosilisa moyibi ndenge nini tokoki kosilisa bafazer ndenge nini tosala foye tosala nini oyi na likanisi na yo tata ekolo akoyona ata tata ekolo te bato misusu mpo akoki mpe kobima tali likanisi oyo kosunga bato ebele akoya kosimba kasi soki tosi bamakanisi na biso tofandi nango toluka likanisi nini ya kosala mpo ete tosimba ekolo ezosenga kaka moto moko te kongo eza ye biso nyonso kongo eza monene kongo nano ezala te kaka nde nalobaka kongo ebanda ndambu na kisasa na ba province Congo ezala nanu te toza na posa siko Congo ezala kasi yambo Congo ezala tokoki kosala ndenge nini bayimboka totia penza bokasi na biso na ekolo na biso baivoirien baoya kotongela biso mboka te bacamerounais baoya kotonga Congo te kaka biso bakongole soki totongi tolongola esprit ya kofingana na lulangongo totonga totonga mboka na biso toluka lolenge nini ya kosukisa bamindele na songisongi na bango batiaka biso tokabwana bakota na este babeutela biso mabele soki tosangani na bandeko na biso bakongole oyo babomaka bato na este wana akoboma motu te akoloba ete biso tosalaka misala oyo bango basombaka bapesaka biso misolo totonga nango ekolo kasi misolo ngo ya biso moko pute toluka lolenge nini te kozwa misolo na biso mpo toboma kaka bato toviole kaka bandeko na biso moko omoni tokokende mpenza mosika te na ide tolikanisi bamindele basi batyeli biso ya kobomana mpo ete bango bakota bayiba toza lisusu na ngonga wana te tokosenga na tata ekolo olobaki le peuple d'abord le peuple d'abord akosenga otia mpenza bokasi na yo
na commission oya ba diaspora oyo yo moko nde obengaki olobaki ete baya kotonga na bazonga na ekolo kasi ba diaspora bakei libanda batali mayele nini mondele asalaka po kuna okende okwate mutu akoyebisa yo batekelinga lopango ya bato batekaka yango kaka na Congo nayebi te ata soki na Côte d'Ivoire ezalaka biloko wana ezalaka kaka a mpo na nini bato balandelaka bango baza te tosengi na yo tata ekolo tia mpenza mokolo to na o biso toya kofilme tokanga miyibi wana balelisaka bato oyo bakolelisaka bato moto na moto ayeba ebonga na ye chef coutumier soki osi oteki mabele mpa mutu otiki botika ezaleli ya koteka biteka ya koyibaka yibaka biloko to mabele ya bato kasi tokozala mpenza molai te pamba te bandeko basi balobi mingi bandeko balobi mingi ndeko mukamba ye mpe azobakisa na suka boye toyoka ye mpo nanu komisio wana tata ekolo atie nanu mokoloto na ye te soki atie mokoloto na ye nde makambo ebandi babandisi ko kozwa dossier par dossier nango wana tokobelela na tata ekolo atala ango atala likanisi eza malamu bato ya kotia maboko baza te basengi na yo moto singaki bango baya bandeko baye na komisio na bango mpo ete balandela bandako nyonso ya moyibi bayo batekaka bandako ya bato bayebayibaka mabele ya bato ndeko mukamba aza wana na bandeko na ye nyonso ya diaspora oyo obengaki mpo ete baya kosala mosala na Congo tolanda ndeko Jonasi mukamba voilà bandeko ba bolingo merci mingi na confiance bopesi biso bokopesa na mokonzi ya mboka bokopesa na ba oyo baye kopesa loboko na mokonzi ya mboka na ntina ete vision ya le peuple d'abord vision ya l'état de droit et se matérialiser mpona bakongolais nyonso ndenge toyebisaki bino ke biso topesi kaka loboko na mokonzi ya mboka tosali oyo efale kosala lokola bana mboka esengeli basunga ekolo na bango ekende liboso tozalaki mpe clair koloba ete décision ya suka ezali na mokonzi ya mboka biso tosali mosala nyonso na ntina ya komema makanisi na biso mayele nini esengeli na biso kosala mpo ete bato oyo baza kolelaka likambo ya mabele baconflit foncier bakobotola bango mabele bakotekela bango mabele ya mabe bazotekela bango mabe bazosomba mpe mabe makambo oyo désormais ezwa solution tolakaki ke nyonso tokosala ekozala na transparence mokonzi ya mboka alobi état de droit alobi un leadership basé sur le résultat c'est-à-dire ke étape nyonso makambo ezali kosalama esengeli bana mboka bayeba tokomi wapi tobandaki wapi tokei wapi na lelo boza ebele boza kobenga bozozela basuite epai nini bokopesa badossier na bino epai nini bokoya kokitisa badoléance na bino tolobi gardez votre souffle mikanda yango oyo esi ekotaki exemplaire yango oyo accusé de réception yango oyo mokanda eyali na kati ya biro ya mokonzi ya mboka esi ekotaki eza formalité nde balobaka administrative fokozela yango etambola ndenge oyo yango ekotambolela biso tosali part na biso topesi mokonzi proposition ekwei na babiro na ye baservice na ye bayebi ti ekokoma na mesa na ye mpo apesa badirective banotation ntango nina koyamba biso toyebi te totiki nyonso na maboko ya mokonzi nyonso ekomi sikoyo na nivo na ye biso tosali oko tokoki kosala tozozela ye apesa biso badirective banotation na oyo biso tozali nango besoin mpo mosala oyo ebanda donc bokontinue kosangana nde bozosangana bokontinue kose prepare ntango mokonzi akopesa mbela tokozanga te kozongela bino koyebisa bino bapesi biso biro esika songolo mosali kosalama esika songolo toorganize songolo bokokenda babiro bisika tel na région tel bokende pai tel na province tel bokende pai tel na district tel bozala pai tel nyonso wana to badetail wana tokozela tokoki ala charge avant le but mokonzi nde apesa biso mbela donc bozala na kimia me bokontinue kosensibilize mpe eza likama bana mboka bokontinue mpe kolobela de sorte que makambo mokonzi azoboya ya kofandelaka badossier quelque part epai oyo dossier koleka quelque soit epai dossier koleka moto akanga ango te mokonzi ayebaki bapeuple eza likambo oyo bazali kozela lolenge moko mwana mboka jean michel samba lukonde mpe ntango mosusu akozala interdit mpa ntango mosusu me lokwa premier ministre ya yambo certainement
akozapi makambango na maboko. Donc biso epa na biso to salu ifali to sala toza kozela sikoyo retour ya mokonzi ya mboka to ya premier ministre epa inini bakopesa biso makoki pona mosala ebanda. Na yango na tondi bino botondi to tika toujours na disposition na bino. Merci Niki. Tosi kolanda la boke vinyonso lo lenge nini ndeko alobi biso na soto lobi na lingaki ya lo babo pa matene azu pe za bambela ebele soka za laki pembeni awa tongaki to sala na ye mission botu na ye mituna to botu na nga mituna nga la tu na ye na moni ete simbi bato bele balela kasi ekomi na ngonga ete to bungisa makambo lo lenge za kana bamboka misusu to tonga pe kolo na biso to komi na suka na pesi matondo mingi na shako Baza si ma caméra est syndicat solo. N'a pas si ma tonne mingi na basali si a chaîne rifin qui sont bé, papi Kelly. N'a bino ba e banson, bozu li bakou, yakolanda, syndicat solo. N'a pas yo bozomi, to pesi bino peza ma tonne mingi potokuta nambala sima. A la preuve 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour. Et un instant, où l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, où il y a Londres, et ça lui cause la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 c'est créé un instant, et ça lui kakamoko, le sérieux, à qui na service qui t'a connu à client avec ma produit naïe. Où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Où il y a une bombe à mes dance store. Oh yes, mon crime est bien bon. Ma maman à Londres va confirmer. Et dance store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a seulement produits originaux. Et yes, les alipes berceau y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret à Solon, où il y a posé à maman moi c'est qui toko. Posé à moi sur Benza Basali Koloula. Posé à moi sur Mobala Kotala et à l'embate. Posé sur Kotamboli, Masanga Sima. Eh oui, yangone va produire ce terrain à Katia Eden Store. Il y a un produit alimentaire. Où il y a Eden Store, yangone secret à cuisine à maman congolaise. Eh oui, nous ce qu'on se pense à Mobali Nayo Ezali. Pondoum, Matembele, Ngaï Ngaï, Ndolem, Fumboa, Ndunda, Bilemwe, Oyo Nyonso Penza, Oye Kobonga pour la cuisine na Wesali. Oh yes, yes, yes. Olingi Mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi Mobali na yo atala kayo lokola mwasa azali kolula sika. Oh yes. Olingi Mobali na si sabilo konoso tela kayena mesa. Secret Zali Kakamoko, Eden Store.